Merci, merci. Alléluia, alléluia. Peuple de Dieu, sous na masolo na biso to solo laka. Masolo na biso to solo laka ya tango ekoki. Tango ekoki eza thème titre émission na biso. Titre émission na biso ezali tango ekoki. Tango ekoki. Eloko nyonso oyo yebi ke etungisaka yo koka kotika te. Mais na tango oyo okoka kosala te, okoka pe kotika te. Tango ekoki totika. Soki otokoka pe kosala te tango ekoki totelema tosala. Tango ekoki kolela na biso esila. Koseka na biso ezwa esika. Tango ekoki maladie ezwa guérison. Tango ekoki question na biso ezwa réponse. Tango ekoki problème na biso ezwa solution. Tango l'heure ekokaki enfant prodigue alongwaki kuna alongwaki atikaki azoki décision prise de conscience azongaki pa baboti na ye. Tango l'heure ekokaki azongaki pa baboti na bayambaki ye balatiaki elamba ya sika. Donc tango ekoki yo pe siko ozali soko omoni ozonyoka mazongaka papa tata tango ekoki yango na tango ekoki lelo toye na teme na biso moko eza nango moke me toyebi ka ndeni tokozwela yango te toye na teme na biso ya ke tozongela bolingo na biso ya kala to nzambe azoyebisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tozongela premier amour na biso ngana yo totala na tomituna amour na biso oyo tozalaki nango esili na nini esili mpo na nini bon tokodéveloppe na ntango oyo soko tokoti na émission na biso en tout cas tokomisi nzambe na ntango oyo akutanisi biso na esika oyo to remercier en tout cas bateli biso kobanda ntongo tokebe église tozongi en tout cas nzambe azwa lokumu tokangi miso na biso tobondeli merci Seigneur Jésus kolo to remercier lisusu yo kutanisi biso na ntango oyo na masolo tosolola ya solo kolo oyo tokoloba nisika oyo ezala oyo yo sili kotia kati na monoko na nga kolo mpona kobeni peuple de Dieu ya solo nzambe na mitiki na maboko na yo nga nazala efase yo tombwama lisusu longola oyo nyonso tu ezali obstacle na kati na esika oyo tozali na kati ya studio oyo kolo ezala inonde na makila na yo tobebisi oyo nyonso moyini satan akoya kopromote na esika oyo todéclarons nul et sans effet na kombo na oyo nyonso to akozwa kolo na ngai ezala oyo nyonso akoyoka mateya oyo azwa part na ye na kombo na yo monene kolo totiki nyonso na maboko na yo totiki émission na maboko na yo bandeli mpe suka nous te prions ici amen toye lisusu toye osolola nde nayebisi bino ke teme na biso titre ya émission na biso eza ntango na yo ekoki ntango na ekoki na nini donc mutu na mutu azwa prise de conscience donc l'air mwana oyo enfant prodige azongaki ezalaki azwaki conscience prise de conscience ke nazoni yo kwam ke na ke kaka donc ngana ope tozwa prise de conscience ke te eloko etungisinga mingi malade etungisinga mingi ata délivrance balobi avant basala délivrance faut prise de conscience lorsque ozwi conscience obi atango nange ekoki nakende teme na biso toye lelo eza eloko moko ezotungisa biso ezotungisa communauté ezotungisa baeglise ezotungisa bafamille ezotungisa partout bolingo teme na biso eza lelo eza bolingo nzambe azoyebisa biso ke ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tokende na thème na biso ni na biso ezali na apocalypse 2:4 tomekana na kutanga pour une bonne compréhension ke bolingo na biso tokende na apocalypse 2:4 ni bible ezoyebisa biso so totali na apocalypse 2:4 bible ezoyebisa biso ke mais ce que j'ai contre toi c'est que tu as abandonné ton premier amour. C'est la carte. Ça m'a dit biso. So toke sur la dewa toke na 5 ok. Comme souviens-toi donc d'où tu es tombé, répands-toi et pratique tes premières œuvres. Et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enlèverai tout, j'enlèverai ton chandelier.
j'enlèverai ton chandelier de sa place. À moins que tu changes la petite. Là, tu comprends bien. Tu vas pour une bonne compréhension. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Et pratique ton premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enlèverai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne changes l'attitude. Donc, d'ailleurs, tu te comprends bien une bonne compréhension pour langue qui est français pour le catch à moi passer. Tout temps on a la lingala, pour tout manuel on a la lingala, des bibles la lingala et bisibiso. Bible la lingala et bisibiso. Kasi mabe moko na monaka epai na bino yango oyo. Donc ba tshepela 2 points. Donc mabe o na monaka epai na bino yango oyo. Bolingaka ngai lisusu te. Lokola ebandela. Bolinga ngai lisusu te lokola bobanda olinganga kala. Bokanisa nanu esika bozalaki liboso te bokweya. Bobongola mitema, bobongwana, misala na bino ya kala. Soki bobongoli mitema te, nakoya epai na bino, pe nakolongola mwinda na bino. Mwinda wana baoloba ke, nzamba lobi, soki bobo, à moins que vous changez attitude, soki vous changez attitude, nakoya, nakolongola chandelier. Chandelier wana ezali, ngana yo, ezamu mwinda na kati na biso. Là, babi mwinda, c'est le Saint-Esprit. Talaka tozo sabela déjà, oso bima ki Saint-Esprit bazana eli sunte. Talangana yo to tala nanu. Amour tozaki nango kala. Et pas amour tozaki nango. Na société, na communauté, na ba famille, et ke wapi, et sili nanini, et sili pour nanini. Oh, toyebite, toko ça peut raison. Tokuta na makambo ebele na vie. Okuta na makambo ebele, tokuta na makambo ebele, tokuta na ba camarade ya mabe, na parcours na biso, tokuta na ba camarade ya mabe, tokuta pe na bandeko ya mabe, tokuta pe na makambo nyonso to ya mabe, yango elembisi biso. Tokutani pena ba passer ya mususu ba lembisa biso tokutani na makambo o nyonso tokoki koloba mais za tozonga su na bible ndenge bible yebisi biso so totali na bible na Hébreu 10:32 ba bible ezoyebisa biso ke souvenez-vous des premiers jours après avoir été éclairés. Vous avez supporté un grand et douloureux combat. Tantôt vous étiez publiquement exposé aux injures et aux persécutions. Tantôt vous montrez solidaire à ceux qui se traitent, qui trouvaient dans la même situation. Donc tantôt, souvenez-vous des premiers jours après avoir été éclairé. Vous avez supporté un grand et douloureux combat. Tantôt vous étiez publiquement exposé aux injures et aux persécutions. Tantôt vous montrez solidaire de ceux qui se trouvaient dans la même situation avec vous. Donc, balobi ke, so biso to lobi ke to kuta na mambo ebele, mais ce que Bible ezong c'est biso lisusu. Tant to bongola motema sika. Tant to bongola ka motema sika. Le to ndima ki nzambe, le to zaki éclairé. Na Hébreu 10:32. Babi to bana supporter oyo nyonso tout ba combat o to supporter odo eleka biso, eleka âge na biso. Et le gars, Jésus bikisaki malade o eleka na âge, il a 38 ans, Jésus a 33 ans. Donc, ndenge ezali wana donc tokande ko supporter ba combat ya makasi. Mais lelo ngana to supporter pour le soutenir. Et là on dit bah oui, c'est ce que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Tout à l'heure leto yamba nzambe sika. Leto yamba ka eto bongola motema sika. Tala utu zaki tala mutu zala inango.
la compassion tout ça qui avec les autres même na kati ya famille na biso lelo oyo na kati ya famille na biso l'air to bongoli motema to bande to zaki tala nde to zaki souci to souci que ande couper a bongwana nde couper abandanga nde couper a sambela lelo eza sunde ngwana te bande kona ngai lelo komike mutu abongoli na ye motema akomi ko sambela tellement to umeli mingi na ko sambela donc famille a suna valeur te soka tali kabote akomi prière to commencer la famille ça ka totinde la bon moto Pierre Zakare to bebisa misana bango to niati bango bazala confirmé par le fait de Saint-Esprit bazala boye nyoso to ya mabe alors que ce to constater loko mo eza mabe eza na famille eza na ndeko eza na camarade eza na wapi na kata société faut to poussana to yeba eza esprit eza yetata mutana ndoki eza esprit yo combattre esprit oyo ezotungisa ye to oyo eza kati na ye ezobundisa yo enoki bandi na famille ko pesa moto na kati ya communauté totala na bolingo tozala nango na kati ya communauté ko Angola communauté congolais Angola ko Angola donc totala na communauté wana po tozala biso mutu moko totala na kati ya communauté totala na bolingo tozalaki nango bolingo wana eke wapi message oyo mutu nyonso to akozwa en tout cas apanza donc oyo nyonso to akozwa oyo azopana ye tumituna nanu ngana yo bolingo tozalaki nango premier amour nzambe azoyebisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour amour na biso tozalaki nango ya liboso eza wapi amour na biso tozalaki nango compassion tozalaki à faire les autres soki mutu soki mutu azwi problème oyo aza pembeni talaka nde tozalaki kopusa na pembeni na bango tala kaka le tobongolaki motema le tozalaki éclairé bible ezobiso le tozalaki éclairé tala ndenge tozalaki soki problème ezwi moninga okokota na priere osambeli mpo na moninga lelo eza nanu déjà ke mutu wana ozosepela nano na ye te osambela na ye ndenge nini osambela mpo na ye ndenge nini na kati ya communauté na biso eloko nini esili bible mpe elobi ke tosupportaka ngo kala mais lelo oyo nga na yo tozosupporte lisu te mpo na nini tozosupporte lisu te mpo na nini tozosupporte lisu te ke moninga donc moninga asala oyo likambo moko boye ata blague en tout cas tozosupporte lisu te moninga asala o blague apambaka osala yo tozosupporte yango lisu te mpo na nini mpo bible eyebisi biso okuti tobundaki kala esaki makasi koleka mais lelo oyo ekomi soki moto asali oyo likambo donc te ata moto asali oyo likambo donc omoni kaka ebokabwana bolingo eza nango lisu te biso pena na communauté na biso nga nazopesa message na communauté tous les 5 continents oyo akolanda nga te naza kooblige te me nazosiplie oyo nyonso akolanda nga ozwa message oyo en tout cas azwa part na ye bolingo eza lisu te tolobaki makambo bato mpe bila mosu basali na bango biso eloko te mutu mpe mosu asali ne biso eloko te eloko moko te bolingo kaka esili nango sita balobi ke soki bolingo ozala su na amour eza akoya akolongola chandelier aolongola nini mwinda donc mwinda saint esprit balongoli o saint esprit mais ozosambela ozokende eglise makambo nyonso ozala na saint esprit ozobondela mpo na nini po balobi biloko nyonso fo tosala yango en esprit parce que Dieu est l'esprit siko so balongoli kaka mwinda wana balongoli chandelier balongoli mwinda wana na kati na yo otikali ka ndenge wana ozokontinue kaka kosambela esika tozali mpenza communauté na biso bolingo eza su te oyo azalaki camarade na camarade bolingo eza su te oyo ezalaki ndeko voire même na kati ya baeglise surtout na kati ya baeglise nde pire tokolo ebanda nao na biso bato toza na kati ya eglise eza pire mondimi alingi mondimi te mondimi alingi paster te paster epa alingi mondimi te mondimi na mondimi balingani na bango te mais tosa assembla na kati ya eglise paster na paster balingani te na kati ya communauté na biso eloko tokomo vivre yango wana paster na paster balingani na bango te paster oyo soki atie convention oyo atie séminaire oyo kuna mpe atie retraite oyo kuna atie conseil donc mpona kaka ke oyo akuna akroste akende na ngambo te sikoyo yo osambelaka na église x
est-ce que bino pe kozana activité est-ce que na église wana mususu po omba activité et simbate do bakangi batini ti mo barrière moko boye donc on les kakunate faut suka biso pe photo luka activité to tia po bango pe bana activité bolingo entre les pasteurs ezate entre bandimi na ba pasteur ezate mondimi biso ne bandimi to komi na église to komi na niveau yake pasteur faté Matthieu et sepelisa yo to kangi ba pasteur en otage bolingo ete to kangi ba pasteur en otage pasteur faté Matthieu et sepelisa mondimi pasteur pe nenge zali wana ona sala nini mondimi ole msupa piaka mondimi ona sala ka boya ala kangi donc pasteur pa kangi bandimi en otage bakoko crotte bakatisa te bakende mwa kuna te. Là, ce que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Donc, amour est zalaki. Cela veut dire que zalaki, mais tu as abandonné amour. Zamba aussi dans tout zonga. Tout zonga la bolingo na biso kala. Bolingo ezali soute ata na mboko to vandi. Na mboko a to vandi bolingo na aussi la na nini. Là, tu vas savoir ma bête neti ngai personnellement. Na ko loba. Ngai Angèle. Wana mboko. Les toyaka kala na koko entre parenthèses là ça parenthèse année na les toyena mboko mukomsu na vandi kabu na mona des frères baye na yebi pe bango te maman dès que zaliwa tuzali na ya moto yambi to na sa moto yambi mais ndenga zali wana azana problème makasi azana problème po ayaki la ayaki abanda uluka benga biso la koti na kabina tika kisukesi na valise na bayibi yango. Donc, ce qu'on a dit, un pantalon pamba, il y a jean, donc, à zane l'autre. Donc, on a dit, aider biso, so ça, pour taper ça, biso to que nous pesa en tout cas, vraiment, c'est mon boulot. Au lieu de tout n'a quitté, et tada mine zandenge nini, azala gandenge nini, azala ki wapi. Et l'autre côté, na tout ni kutu te na kotika na ndaku na zui kana te chasse, na pesi bango. Baki nango. Bakeli nango esili ale après wana baye ozong selanga le baye ozong selanga obike ozenga na kete na mona nanu nani ndeko wa tsero apesa tindela kinga liputa kwaza ya epa na ngaza pe ya epa na bango la ayeboye ayone mto bisenga en tout cas merci boye boto bando solola na pena tele lungi ngabi lungi zolo bela quelque chose ya bi ana yibite abufandi wapi bongo tolo bani ka de place ofani otangi ngabi ana tanga kina école boye na yolowa abina nga maman a biso pas tangi sageo maman a biso kombo na intel kabika si madame na ngata sanga deuxième primaire tala kaka madame a tangi sanga école primaire nde maman na mais ce qu'on a pesa kité ngala kelisa na tuna kité et le côté là pas ya zongi selinga a repasser na chamo na kuna bando la tango si na continuer ko la tango nili kwanza ni nini eloko moko te na mona na lala na lota ke lipita bazongi selinga mabe te sans arrière penser na subili puta na continuer ko lata ngo ti na suka nango esili nango pe ya pa ketso tokuta na biso to sola na biso mais lelo oyo ka nga ya je so muto aye ayo singa ngelo ka bongo est-ce que na opesa ngo facile est-ce que na okota pa na ndako na pesa puta sakena na bana makanise ko voyager est-ce que penser que voyager te est-ce que na ozali puta na opesa facile bon eloko nini nga na opesa su facile te pour na pesa ka liboso. Nzamba alobi na ngai alobi na ngana yo c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour to zongela bolingo kaka kalo pesa ki sala ke lote mais le lo ponya pour nini na oboya point d'interrogation na oboya la pona nini to kotisi ko banga biso moko na vie na biso ata maladi pe na maladi biso pe ya na makanisi okumu banga iluko bui la ngatilo maladi pe e ko kotelo na nzoto comme na yaki na ngale lo kote na yaki sans rien penser on monte na zuli puta na pesi akina ina liputa pa zongi selinga mais lelo yongana yo eloko nini etikisi biso elongoli biso bolingo to saki nango kala na mboka oyo na dible taka nde to zalaki na Irlande nana oyebisa ngata yamba mutu na ndako na ete nana oyebisa ngata communauté mobimba ko Angola na otuna question nana yamba mutu na ndako na ete. Est-ce que biso batu nyonso to yambaki wana totala kande ba bana ko uta libanda na kata Irlanda est-ce que to bana tu netala na ba est-ce que to bana ko tu na to yeba ke ba uti wapi vraiment vous allez ka to ba bengi yo na libanda oyebi pe mutu te mutu wana yebi yo biso
mais ça la mutu moko boye bo comprendre kaka azo ya kuna awa vraiment abo comprendre to comprendre kaka suite nango OK ne pe boyo la voiture te OK ti na aéroport o te mi libanda omoni pe mutu ngo aye oyebi ete o memi eti na ndaku na yo o pesi biloko akolia o pesi maya sukoli o pesi maya meli nzambe soki leo nzambe ayenga na yo akuta su bolingo ngala to salaka o pesi maya meli avandisi bo bandiko solola oyebi ete sako tu état d'âme na ye mais lelo to comment tu na état d'âme est-ce que lelo ngala to koyamba su bongo là ovandisi bandiko benga kentel kingani ndingi sali boye omoni mutanga ke bon comprendre ka mame tu comme pas na ngazali awo azana besoin itinéraire ana besoin bo ubengi oya pesi usangisi upesi akei pasali na ye masolo na ye ala pri wana akozongela opete lemso ozongela ne yote akei na ye akiko okipe na opete otika no continuer na vie na yo mais lelo yo ngana yo to yamba suka to nda kuna biso leto wumeli mingi na kati église to wumeli mingi na otanga bible est-ce que to kuka suko yamba batu nda kuna biso ngala zoko tuna biso ngala la sem ni message Irlande mo bimba nani oya yamba mutu te na ndaku na ye na to tuna betada na bango te mais lelo oyo ngana yo to koma ko tuna betada pourquoi mais to wumeli siko na kati église wala kutu to wumela na église te to salaki na biso ba nouveau converti mais siko na minute total to wumela na kati église to yamba sute to bana yamba kala to wumeli to komo yeba il faut état d'âme est-ce que moto ya kotikela ngelo côté est-ce que moto ya kobebisela ngabana te makanti belé na ilo côté dans les vides nzamba lobi c'est que j'ai compté toi tu as abandonné ton premier amour toujours ngela bolingo akala toujours que arbe ko longola mwinda wana c'est le Saint-Esprit tout ça la carte d'église mwinda na c'est kenda nango tozo wume na carte d'église tout ça la biso na mwinda te chandelier zate zana expliquer na chandelier wana nde ba expliquer na Bible na commentaire ko tala nini mazololi net Boss kizengai pour monter après une minute. Boss kizengai bande kona ngai boss potengai bande kona ngai boss potenga to lukana no bo to kenena no wanini le to komona ngo to koloba kaka ndenge ezalele to koloba na pesa signification ya chandelier ne ba pesa na commentaire na Bible de to zali aw biso de to zali aw ngana yo na communauté na biso la communauté ko-angola congolais angolais communauté na biso tala bolingo tozaki nango tala bolingo tozalaki nango mais biso tozomona mutu mususa to préférer malama fa na yeye moko abwa kisabato mais biso tozongi na Bible pour lipango ya bénédiction batu musupe bénédiction musupe nzamba yake ya kana sima batu bénédiction ya vie ya mutu eyipe kana sima mutu bénédiction donc bénédiction na yibite surtout tozongi sur la Bible toute la femme wana ya nani toute la femme oyo ya veuve oyo azalaki na bubali na ya kufi ala keleki par homme de Dieu là qui n'est pas homme de Dieu lobinini tena mobali na mon mari il servait Dieu mais si qu'on ndenge zela kufi bazo ya boto na bana il faut na futa banyo eloni homme de Dieu lobaki na bikende zo ba vase na ba voisin donc ma futa et huile estopaki là ba vase silaki siko soki yo na quartier place oza oyo kana na batuka neti 10 c'est neti 10 20 usoka divas mais ce que yo kana na batu belé neti agela buluba neti agel oyo kana na batu belé communauté ko Angola donc combien de fois yo kozwa oko muta mbongo ya libela kutotika na mbongo ya libela po bazo c'est ce qui m'a foutu stopaki tango ba vase silaki mais ce que yo zalaki ozaki pena
bato yo yoka na bango baneba bafriend banini okozwi bavase nyonso mpo na bango oyebi bango donc bopesa nga tonga mpe nazwi na opesa bino ndambo oyebi ke kombe oyo linga okoma moto ambongo mais lelo oyo biso tokoma te na mifandela nga moko na mifandela nga mona bana nga efuta te ndeko na nga efuta te totelema communauté na biso mabe koti ebele communauté ko Angola donc na opase message obligation te mais na yo ciblé bino bandeko na nga la biso na kolo bango na temps ya likolo eyo sepelisa te mais nazo ciblé bino amour eza su te tokomi tolia na asu te eyaki kala moto osimona osala mwa gato na ye na communauté na biso ya mwa bangolais bana bagato na bongo basalaka on te sera jelo sana besoin na ate yelanga ako nini weza bien na sprite omona pena ayeli yo uziuli bien lelo yo tulia na asu te na opesa sera jelo biloko est-ce que olia na opesa donc niveau biso to komeli nae makambo na église na ba prophétie oh biso mon personnel teko ban nzamba lobi que c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tout songela na obolingo na biso kala sinon te to banga mode balongola chandelier na balongola mwinda balongola saint esprit tozo que l'église saint esprit zo mo na good way nzoka oso bimaki na yo zo mo na kozana chemin na droit chemin nzoka oso bimaki na yo tokomi na niveau motema na biso ekomi soki ndenge nini eyeba na lisusu te tokomi banani oyawa moto asengi yo eloko oye na biloko opesi mutu bosololi aozela yo okende olongoli ka makolo azwi biloko abwaka na poubelle abomination abwaki biloko na poubelle niveau biso tokomeli yango wana mpe tozomona tozovivre yango azwi biloko abwaki na poubelle soki abwaka na poubelle te azwi atie na congélateur mpe na frigo ti mokolo mutu moko oyo olelele biloko azwi kaka biloko oyo opesaki ye apesi ye toza wapi one où to communauté na biso ko Angola to telema mabe koti ekoti pe ya mukete ekoti ebele tozongela bolingo na biso tozalaki nango kala omona mutu na nzela ozoyamba ye na motema mobimba siko tokoma nzoto ezoyamba motema eyambaka te motema eza nango elwani me nzoto ezoyamba bolingo eza sute bolingo esili ekomi mutu soki akomi kosambela mingi fakima bato atokimi bato amivandeli le biso akomi eza na problème moi basise ye eza te mutu nyonso azobanga eske nakende akoyambanga eske nakende akokotianga na ndako na ye nakende aosalanga nini aoloba nanga nini tokomobanga na biso bapaster baote ebele bapaster na kati ya église baéglise mpe ezobotama ebele mikolo ya mikolo mitema biso echange te tozokoma lisusu mabe koleka donc mabe ezoleka ezokoma lisusu ebele à cause ya progression ya bato bakoma donc vraiment moi tolobeza donc eopesa pasi omona moto azaki na camarade na ye baosolola akomi atala camarade na potele so na miso bien camarade oyo namoni neti soki aye na ndako na ngai akosepela na mobali na ngai camarade na ngai na eloko te bato baolela ngo tozomona camarade ale la yeba o remarquer que o sala neti ke o ben ala mi bendani na yake bukabwani na eloko te bolingo eza sute na mitema na biso amour eza sute omona mutu na ndeko na ye ndeko na yo propre tokomaka na système kosambela tellement lekebe en tout cas nzambe bolimbisa ngai en tout cas bosikote nga leloko nango namoni mutu soki abongoli motema mwa mingi omoni mutu ayebi bien ke naosambela mingi na mwa bazele ndenge wana bango bazele oyo ayeboko ayebi yango ndenge azosambeleli bakomaka neti mwa politesse mwa mpe komaka na mwasi wana donc obanga bato te somona kaka ke donc ndenge niveau ya level ya komi nango ya prière donc nayebi te nini nakoloba nzambe alobi bible ezoyebisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour bafrère na yo basere na yo nzambe azolobaka likambo ya lisanga soki totali na Matthieu na Luc si je me souviens bien na Luc 22 ne ya Pierre na Jésus azobenga Pierre
Jésus azoloba Pierre. Ce qui Jésus soit tala neto za na banana. Ce qui mona bengi yo mbala moko. Ce qui mona bengi yo mbala moko mam kande ba benga. Omoni ke azo benga mais ce mona bengo mam. Alinga tira attention na yo. Et c'est pourquoi Jésus a benga Pierre. A bengi Pierre. A bengi Pierre. Pour qu'on y ait pour la bonne compréhension. Jésus a bengi Pierre. Seigneur a bengi Pierre. Simon. Satan vous a réclamé pour vous griber comme les blés. Entre parenthèses, format. Mais moi, j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne te disparaisse pas. Et toi, quand il sera revenu à moi, affermis tes frères. Alors, l'air yo kozonga te api bandeko na yo. Bandeko na ba préciser te frère na communauté, frère na église, frère na famille, frère partout où nous sommes. Frère. Lelo biso, est-ce que tu zoka pena ba frère tala ce qui Jésus ko azoni bisa penza Pierre. Donc ce qui OK Pierre azoni ngatira attention na ye. Kosambela so comme kosambela o komi na moi distraction komi na moi ba solitude moko e futa na ngote. Leo zo sambela mitema na biso ezo koma soki ndenge nini na zo yebate. To sambela na bosolo. Pierre là to zo ba ke Seigneur a dit, Simon, Satan t'a réclamé. Pierre marchait avec Dieu. Pierre a pas longtemps dans Nzambé. Pierre a pas longtemps dans Jésus. Mais le diable, c'est ça qui a réclamé. Bon, combien de gens ont dans mon kilo? Pas de l'obalika, toujours la famille. Tous dans la famille. Tout beau, il te sauté. Avant de la pointe, mais Bobenga na kati et le côté bino ba musala ki bien bo ba so la bien donc il ko mu ko tina kati donc te na ebité de na ko donc bo lingwe za souté la communauté na so bo lingwe ya te na kati église ya pas l'amour ya rien na kati église to sambeleze le côté le ko mu ya te mitema ya na ko so na bo lingote tozo sala hypocrisie tozo voilà na kiti to vani na kiti tozo sambela tozo parler langue ya rien. Tout le temps, mis sous un élo belanza belote. Alors, bien quand on longo la chandelier na yon to sa bele peyo sa na bolingote. Chandelier c'est qui na moto. Cet esprit c'est qui o tika les autres. Ozo ko sambela nengo lingi. Tout ce que la première amour. Communauté na biso communauté ko Angola. Tout ce que la première amour, tout ce que la bolingo, tout ça l'amour du prochain. Tout ce que ça bolingo là tout ça qui nango. Atuni biso to yamaka batu na libana to yeba identité na bangote to yeba etada na bangote mais to yeda batu wana ngana yo mtozo talanga ngana to yeda batu combien bakena ba évoluer ba bengisi pe famille eye na simataka oyo yo ya ndenge yo ya baki ndenge malamu oyo salela ki e boti pe malamu batu so ba biki na sima wana tala kaka ndengo zakina mais kaka denku olongole loko wana zamba robila yo pozo longo soko ozonga te olongola à moins que o changer soko ko changer te olongola chandelier na ye olongola Saint-Esprit to zonge la bolingo tout ça la quartier d'église donc sert avant la quartier d'église sert na sert côte à côte de l'estage courir les kate biso na biso olingi donc soko moni loko oyo muninga nyamata tout ça le système ya crap. Oya mati ale okiti siye. Oya mati okiti. Lelo oyo makambo biso to mona na mboka na biso. Yango yo tozo vivre lelo po motema na ya su malamu te. Soki to bongi si to prise de conscience. To zonge la bolingo na biso akala. Bolingo sa pesa su na mitema te. Lelo na mboka na biso. To fandi toza mi balé. Tozo lo ba bien mboka ya occupation. Mboka eza l'occupation. Boye par-ci par-là. Mboka eza lingana. Mboka eza boye. Problème ezate. Eza l'occupation. Tozo longola occupation wana. Tozo longa batu baza wana. Tozo tia camarade oza pembeni. Yete! Yete! Ba longola wana, mais yete. Bacha nani. Point de interrogation. Donc, ndenge zali, to yebe loko ni to lingi. Comme, ndenge to na yebeli penza communauté congolais. Tala eloko bozalaki nango na kati. Bolingo bozalaki nango.
lelo ke wapi pona ni ekosia Congolais mawe ya soute compassion ya muninga ne muto ya soute Congolais compassion ya soute tala tukutukumko uzutala na nini accident salami ore batu ba ya ba wele la batu na kati ona ba bimisa ba na first aid non Congolais comme na niveau yake ayemba moko mona butu na portable na za ko filmer pozo image teka azo mbongo me mutu wana kufa tala niveau to komeni donc to komina bolingo wana ni compassion to zaki nango ke boyembango bobali ko bimisa batu wana boluka bosala boye tout ça nango soute mutu ayali boso yemba kaza na caméra na ye na poche azana mobile na ye azana na portable na ye azana na caméra na ye penza ata bolane nango donc soki ka phénomène sali on tout telema on tout ya la compassion on tout lela on nzambe eloko nini ezali awa tout longola te biso to komi omona penza ke mutu alali azokufa botu biso bazo filmer ti bato bakoya o bazana na domaine wana te ale baye kolongola komi trop tard yo to lela di même ce soir Congolais, boto zongela pour même zamba azoyebisa biso. C'est que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Pasteur, là, aux qui consacré de nouveau. Pasteur, zaki ata mon église, moussou soit yé. Au sambela yé. Au bon de la pona yé. Au bon de la tia aux solutions à problème na yé. Talaka la compassion, bosala ki nango ba pasteur. Mais les lots, comment pasteur, pas bon de la mondimi, ou ti li banda. A mon a question qui les lots bongi. Et ça, le coup, il y a pasteur dans Bango. Pasteur, c'est Tabeska qui est au Sambela. Donc, on appelle pasteur à dribbler au Boyko et c'est une amopé. A bon de pour la yote. Pas bien que yef a bon de la oh yé. Pasteur, bandimi, Zambazoé biso, biso nyosona, biso bandimi. Tozonge la première amour. Talande tozalaki, biso ngana yo. Là, ton dimanche, toujours salé la nzambe avec empressement. Toujours salé la nzambe na bolingo nyuso na kolinga. Tout comme la maîtrise. Tout comme la maîtrise. Donc, mon dimanche, vandi na mabe penjada. Donc, avandi na na kati église na mabe. Ba pasteur bo yo kana na bino na bino. Uzo kamba biso te papa na ngai. Na linga bino mingi boyebi. Mais bon kamba biso bino ba au monde section de là bino ba bozali boso soki bino na bino bolingo ezate mais biso baso biso l'homme donne ce qu'il a nza muto pesa ka ko esanango mais soki bino na bozana soki bino bos oh bino bozana ngo ebele wana yo bo pesa biso bito zo zela et lui les autres qui tana muto on les autres les kana mababa biso bito zo zela na cc biso to abata c. Mais si vous bino na bino, bolingo pe zate na ba pasteur. Pasteur wa sali séminaire, bande ko bande ti mo ata séminaire vous zate sali convention séminaire. O wala pe kuna aroyate. O wala pe na bandimi. Biso bandimi to koti na makambo ezo yeba na pe mutu na makolo. To zongela bolingo akala. To zongela premier amour. Pasteur azala yo te linga na motema mobimba. Pasteur azala yo te pesa témoignage na kitoko. Pasteur azala yote linga ye sepela na yepo nzambe aza établi na nzambe to établi ye eza ngana yote le ngana yoto ko juger ye bosko nzambe ausani omote ngana yoto ko mosunga soki aza mutu abato nzambe aza établi wana nzambe mutu établi ye eza problème ngana yote to landa o pasteur asali bute to finga te to diminuer te to bebisa lokumu na bangote ok soki to moni something happen na communauté to kima to kolelela nzambe to kende to lela nzambe eloko koko ele biso pona nini to lata basaki loka bana Israël malata to ke olela nzambe lelo te soki likabo izwi mutu mususu aza pembeni na oseka mutu mususu akomona ke azwi mutu mususu mona ke il fallait comme la epo ayoka tala ka mutema to komi nango to zongela bolingo na biso akala to zongela premier amour nzamba zo biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour no yaki nini tala nde obanda ko servir nzambe tala nde obanda ko soutenir misala nzambe lelo oyo ekomi mbongo malamu sana ngolo mususu ke soutenir musala nzambe
Comme mbongo soki yozo pesa mbongo na église comme moi neti to kabela ba pasteur ngala sa na église na sa na service ya finance mais to moni yo to koka ko mona ezaka makambo lo batese pe masolo 4 ezala ngo eloko te tala ka leko bande ndongo bande ke ko soutenir na batime na offrande na yo tando bande ko soutenir misala nzambe lelo yo pesa soute po ani po passer wana te yo mabe po passer wana lobana yo likamo sepeli si yo te nzambe alobi ayo longola mwinda na kati na longola Saint Esprit ozo église Saint Esprit azana eta sakenda na communauté ko Angola nazo passer message tozongela bolingo na biso ya kala tozongela bolingo na biso tozaki nango kala tolongola ba biloko tosite oto ekomi gravé na mémoire na biso ekomi gravé na mémoire na biso mutu donc bolingo ya souté uzumuna pela mutu ozotala moninga ni mutu donc ozokomprendre pété nzamba sunga biso tozongana totela biso eloko moko te alors tosala biso mpe gymnastique te soki obengi ka mutu aboni santé eza malamu esili okati telefone tolingi kozwa telefone na bafiti solola na yo dese dita ne makambo epesa nango nzambe lokumu te me ka mpona kobenga moninga oloba na ye boni olali ndeni nani anga kobenga na kobenga ete apasinasina tia contre me bandeko nzambe azoyebisa nga na yo ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tolia na asu te okomona mutu nakenda ndako nakende kolia na ndako nde nakende olia wana mpasi omona ke nabengisela akuta na ndako na nga tukuma tutia mwa karo moko boye tuti mwa carré pena mutu akokota na carré na nga te donc kitoko te tozongela bolingo ya kala communauté ko Angola donc ndenge ezali esala pasi esala souci tozosimba bible tozokende na église tozokende kosambela mais na mitema na biso bolingo eza nango sute bolingo tozala nango kala ya sute omoni moninga boyoki esengo te mutu mosusu tokoma na niveau omoni moninga ozwi kanda omoni moninga nzoto ebebi yo mbala moko poni na moni omoni neti abebisi journée na neti omoni ka monstre ndenge wana tofongola mitema na biso tozongela bolingo na biso ya kala ngai mpe agel fona azongela bolingo na ngai nayaki nango ka babona bitidi kwa tozongela bolingo na biso ya kala tosoki ozongela compassion likambo moninga explike oza intercesseur na kati ya église oza kointercede mpo na bato me oza na bato okangisi ndenge osembela na bango ndenge nini bango bible mpe soyebisa biso kutu soki okoki kosala prière nayo ezala agreye te ifo osongi obongisa na mondeko me biso te etokoma na maîtrise moko na ndenge ya moke te oye mpena na kati ya église ovandi mais ozotala moto wana donc soki bozobeta maboko bino nyonso bozobeta maboko botali liboso soki botalani biso ekutani bande otalaki boye na pena obela kingo bandeko na nga totika biloko oyo totika biloko toza na kati ya église tozotanga bible totelema communauté ko Angola bozongela babona habitude bozongela babitide oyo tozalaki nango kala bande habitude tozongela habitude na biso tozalaki nango kala yango nzambe alobi c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour cela veut dire amour wana ezalaki mais tu as abandonné yango tozongisa yango bandeko nanga boya toyokana bateya biso dila balobaki na Siméon tu verras le Messie avant ta mort tu verras les sauveurs mais bayebisaki ete na omonele wapi bayebisaki ete bagidaki ete ke omoni soko ke boye na nzela okokutana na nzambe soko ke na église bayebisaki eloko te mais bayebisaki kaka ke tu verras les sauveurs tu verras le Messie avant ta mort tu verras les sauveurs akei na église nakenda kokutana na Yesu eza mpe nde lelo ngala oyo baoteya biso enlèvement ezali enlèvement balobi enlèvement tata na mama akei tata atikali bana bakei baparent batikali baparent bakei donc bongo na bongo pilote akei avion na débandade bayebisi biso biloko nyonso tu wana bachauffeur batiki bidon débandade mais sikoyo lelo oyo soki tomona nga na yo oyo ezokomela biso lelo nga na yo tovandi boye Eric azaki pembeni ofungoli biso Eric aza te elobela nga na yo eloko te
ozali okanga misu bofandi boye ofungola misu boye lia sazate elobeli ngana elote na bana mikene to fungola misu boye exaucer akene ko beta bale alaki pe mama mama nazoya akei ko beta bale azongi na ambulance azate lelo elobela ngana elote mama na mwana bofandi na mwana boye ofungola misu mwana azate elobeli ngana elote eza enlèvement te tozo zela bate ebsondeni ozalaki na bana mike o Eric Mwamba ozalaki azoya azotambola na frère na ye akitika mukie boye frère na fongola misu boye Eric aza suta ke elobela ngana elote mais surtout dozela eloko nini hospitalité tozalaki nango tikali moko atwa hospitalité oyo communauté tika nango ko Angola ezaka moko na bibembe so mutakufi soki mutakufi cotisation ba obimisa ok bako totikani na hospitalité moko ebembe soki elali wana biso nyonso ti tobimisi bamoyen na biso nyonso tobimisi bavoiture na biso tozokende enterrement biso nyonso tobimisi oyo toza nango tosoutenir famille tolambela bango mikate tosala na bango boye moto wana azalaki na bomo osambela ye mpona olingaki ekutu eske bongana oloba lelo akufi lelo akomi bien po tozosi hospitalité ya congolais tikali kane bembi na vivant de boye pena muto za vivant muto pe tuwela ane penini opuse pembeni na e ta master ndeko te tozonga tosala ngo te tokoka ngo te alors ça geste moi mukie mais geste oku tosala ko bimisa mbongo poto kende ko kuna abato na cimetière yango ndele ki sous passe tozonga ba bisi so enlèvement e ko salama mais to yebi ndeni o salama te tozo mona ngo ete ya biso batu nyuso tozalaki na bango ufanda kika boye kumbuzi ko ate papa mbala abengi ate mama na sa boye place boye eta sa hôpital na so songa nda ofungola biso sutu ka boye papa mbala ate elobeli eloko tenga na yo eso lobela biso eloko te parce que enlèvement ba komela biso na papier ba ebise biso ndenge ndenge mais ce qu'on est trop mona bongo si mais on peut ba ebise ke eloko te mais asutu ka ika boye amoni Jésus na suka pour tu église les gars amoni ya ba ina messi abita messi ko kozo na moni les sauveurs misiko ngana yo ndenge oyo na enlèvement zo salama est-ce que koko lobela biso quelque chose na bateau nous surtout bazo kende année passée tokuni 17 personnes na mboka moko tokuni 17 personnes ko Angola botelema Angolais tolongole loko to stoté na kati ya motema na biso nzamba lobi c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour c'est que bolingo ezalaki mais esili tozongela ngo e osungati tozosunga mate pasteur zongela kolinga mondimi pasteur alingi mondimi te mondimi alingi pasteur te pasteur alingi pasteur te tozokende wapi tovana kati église tozote hypocrisie bozoyamba tozoseka nzoto maboko nzoto tozoyamba miteme ezoyamba te totika biloko oyo tozongela bolingo na biso kala ya biso bomona ngana matiton en tout cas bolimbisa nazo obligé te les obligations te mais ça supplication tozongela bolingo na biso kala bolingo eza bien te tokutani boye tokutana kana ba matanga te topesana ba mbote oyo lobi na mona okale mais tokutana kana matanga te tokutana pe bufeti boye ne loko te à l'occasion de rien usa ayaka toke na palais ukipila ndako uti mwa boye dini ba sololi boseki bolie esili bokaboni e usani tokoma boye mutu oyo samba na église X na église Y bakoma na rando yali kamni bino boza banani bino mibale yo mondimi bakoma na rando yali kamni tozongela bolingo na biso ya kala tozalaki nango soko ozalaki na nini ozalaki na église X oke na église Y tia photo na Facebook pozo ata like il faut intercéder mais tu go est-ce que tozo comprendre tozokende wapi bolingo ezosila na eloko te tolingana bakambi bino bato bokanga biso supplier bino bato bozokamba biso bino pe bobongisa nanu na pa na bino bapase boyoka na bapase bolingana bapase bolingani te bosa hypocrisie bapasteur na Irlande tolingani balingani te pasteur oyo X Y kande na ucholoba soki oyo atie confession oyo atie retraite oyo kuna atie séminaire oyo kuna atie veillée de prière pour
Tozaka to crossité. Oyo akende boy. Akende azonga boy te. Bosuka ka wana. Bosubiso ba marchandise na bino te. Toka marchandise na bino te. Pasteur ndenge ça va tika mondimi libre. Mondimi pe tika pasteur libre. Pasteur aza bien privé na ote. Toka ba pasteur. Pasteur soko oyebi bien que te moi on peut ça moi et belé boy. Oh donc on conseille les locaux ne se battre à matin à te repris au passe. Alors so batterie matin et ça au passe. Nzamba ozo lokumu. Eliolo bake pasi wana e bongo lisayo. Bate ya ko matin te yo kagelengi. So ba ke matin yo kagelengi. C'est que cet espace donc azana été loko eza wana te. Donc ndenge ezali ba pasteur boza ba papa bino ba obola exception nzela. Ba ndimi toza bandeko toyokana toza la soudé message ngana memela ki bino yango wana ko Angola congolais tozongela ba bonza bititi tozaki o sali moi ba gâteau boyo bengi c'est Angel yaka ozwa ngana boya te no lia nanga boyo pia ngana olia mais to tika ba biloko oyo mutapesi yo loko zela ke yo zo kwa kia na poubelle ça c'est quoi ça oyo ozo punition pa nzambe pamba. Oh, il y a des gens qui ont dit que les gens qui ont dit que les gens qui bon. Nabandi na suki awa, nabandi boko teni nga rigerte. Bolimbi sa, oya omona ke, boso wana denga mabete. Na oloba po esa pasi. Esa biso pasi makasi, omona batu, oh frère na frère bazaki solo la bien. D'un coup, bakaboni na bango deli ne parallèle ake na gauche ake na droite. Les autres simbate. Au moins maman bazaki bien camarade naie pendant sola bien. Et comme que maman qui est à gauche, frère sœur qui est à gauche, sœur à comme donc bolingo. Donc comment quand tu es dans ma famille, au moins quand tu es ndaku, tata na maman rando à libéra. Bolingo tika la ke parents na bana na ba parents. Tata na maman rando à libéra. Tozonga, Bible zo c'est ce que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Tozonga la bolingo na biso kala. Bo teninga rigerte na oloba poto bongisa na oloba po ebe bate na oloba pe mutu moko te eza message na passer na congolais nyonso na angolais nyonso toza mutu moko eza ka ke ba Kongo ya bamboka ezokesana toza mutu moko ko Angola boya Kongo Braza o na solo ba lingala na banza aoyokanga Kongo Braza ba lingala Kongo Kinshasa ba lingala Angola e ba lingala bino nyonso tila ko zo message oyo mutu na mutu za parna mais boteni na te bofinga ngate na linga bino mingi bobe bien force na ngeza le batu bazaki belé so batu bazé belé en tout cas na côté na kati batu tozo seka tozo solola et ça la bien donc tozo ngela ma pasteur toyokana boyokana na bino na bino ale boyokana na biso tozo zela bénédiction et uta pa na bino so ki bino l'homme donne ce qu'il a so ki bino on zamba opesa bino yango bino bo opesa biso so ki siko balongoli chandele na kati na pasteur o opesa biso ni vous allez le opesa biso te oyo kana na pesa pasteur tous les pasteurs à Irlande na pesa bino mbote belé na souhaiter bino bonne fête ya Pentecôte zamba za lokumu mutu nyoso to akozwa message oyo en tout cas so par na mais asilikate osilikate ndo na kofanda te pona bana kofinga batu na kofinga te tozo solola nde tozongela bolingo ezosala pasi mingi tozasu na bolingo tozaki na ngokala te kanisa ka nde toyambaka batu na mboko oyo lelo tokoma boya koyamba batu lelo ne esui biso ezate so tokena Hébreu 10 biso ke bosipota kutu ya mabe koleka mais lelo oyo pona ni boko boya o eza ni te ezaka eloko moko zoumea na kati église mabe ezokoma so ebele bon to bongisa kaka poso to bongisa ngo dil mo amuke to bongisa kaka to yokana to kutana ndeko boni obenge na telefone boni bana boza malamu esili na ngoboke na mimi musika te problème so mabe ko na kolobama esili apesi bino mbote bele ngai komona Angel Kabongo na sambela na église Earth Ministry Earth Island na sambela bon to zapena famille Earth na Londres c'est Max tozana baba nini belé kuna biso awa tozana Irlande et c'est la pasteur Remba Osengo aza établi donc na sambela kuna pour le moment to sambela na Madron Hotel so ko lingo joindre biso yaka pe kuna to sambela chaque vendredi à fin du mois to zapena veille chaque mercredi tozana na nini prière intercession to ya nzamba ozaka lokuma ozala glorifier boya zamba pambola bino